Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bos'abonner massivement, bosomba basavon, bos'abonner, bos'abonner. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bos'abonner. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakuna ba Bapatrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Oui, allô? Ouais, bonjour. Comment tu vas? Boni mpo na situation na nga wana, makambo wana tosalaki, comment na résultat ezobima te? Oui, eza ngai Tsukelo Moto. Ah bon? Oh, c'est vrai? Mayonnaise, viens, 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 viens. Hein? Ok. Ah, merci Seigneur. Merci mon frère. Que Dieu te bénisse. Merci infiniment. Merci beaucoup. Okosi papa, okosi nini? Nini yango? Benga mayonnaise. Ba visa na bango nyonso ebimi. Ebimi? Merci mon frère. Pedro yo, nayebisaki yo, Pedro Yombe ragise visa elekaka te. Pedro Yombe okoti. Yoka, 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 yoka lianza, Pedro, yoka lianza. Pedro Yombe ragise. Nayebisaki bato te, papa Pedro okotisi visa ebimi. Mbala moko, mbala moko. Pedro, visa ebimi. Ah Pedro. Tala litoi, eza me libre te, tala litoi. Mayonnaise. Babu, Micho, Pululu. Na Pululu. Bizengi. Pedro yo bisaka bisaka ba kizengi. Ah Pedro. Mayonnaise. Pedro. Mayo. Tata asisaka mayele. Mayo. Abengela nga na bango. Moi je te rappelle après. Benga bango. Mais Boya. Pedro yo mabengi visa na bino ebimi. Pedro yo bo raciste visa na bino ya Londres ebimi. Ya Londres ebimi. Malembe. Visa Londres ebimi Visa ya Londres. Ya raciste. Atikala na bango. Oh. Visa Londres ebimi. Oui. Atina na Pedro kabisi na. Pedro. Naomi, Naomi. Ouais, j'étais bon. Zela nanu. Naomi. Bobosani ke nazwaki bapasseport na mino akotaki na Raciste pas Pedro Yombe. Pas raciste, pas Pedro Yombe. Baza biso ba visa. Bavisa ya Londres ebimi. Amoni te. Pedro abengi ye na telefone. Pedro tabengi. Pedro arasiste Pedro Yombe. Alobi bino nyonso. Asala bena na Patrick Mbuya. Abengi bato muya bango nyonso babengi awa. Bozela, bozela, bozela. Donake mo ba mboka na poto. Zela, bozela. Zela, zela. Edo yomo. Tozomona Londres ebi Pedro Yombe. Allo, Pedro, Yombe. Pedro ragisse. Ragisse. Bon. Naza na bango nyonso. Bon, ma, pululu ma. Asindi te, osala bakombo na bino. Alors, t'as M-O-I. Oh, Pedro Yombe. Pedro. Pedro Yombe. Ragisse. Ragisse. To M-O-I. Gérard. Pesa bango basolola. Pesa bango basolola. Bayoka baconfirme. Gérard. Yangai mpe bimi. Voilà. Olobela oteka nzela olesa mingi. So ayoka akisenga okata. Bayebi te na ye. Atili na ye moloba. Ah voilà. Zwa, zwa, on va prendre. Zwa Michaud. Alo. Nani? Pedro Yombe. Pedro Yombe. Ragisse. Nani na visa na bimi. Petro. Ah! Anglais kaka na kaka anglais. Famille, famille ba. Ba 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 mbokani ba wai bezo. Allo, allo. Ah, you care. Pedro. Oyeba yende. Ragissez. Pedro Yombe. Yombe. Ebimi. English for you. Inga javi no kepe no kepe poto. Pesa ngai. Pedro yo. Yakawa. Yo yo yo. Yo yo. Ngai lianja. Isikimbi. Eh, misa eh eh. Isikimbi. Pesa pesa kasi zela. Non, ya yo nakotisaki na retard. Moni passeport na ye. Ekota na retard. Ekoya nango nsima. Pedro. Yango ata kretenga de akena. Bali ya yaka. Yaka, yaka. Babu. Yaka. Babu. Visa Bimi. Visa. Babu, visa Bimi. Visa Bimi. Babu ye visa Bimi te. Bakota passeport na retard. Examen ebimi. Seba basi baseka. Nazoyebisa yo famille mobimba Londres, mais ngai nazoya na France. Shadrack Akolo, nakataki yo na stade oyebi jeudi. Ngai nazoya na beti na tour na mien wana, natali match na yo après, et puis okabeli nga oyo kokakabela nga après nazongi. Ouais. Shadrack, nazo rappeler yo, hein? Nazo rappeler Shadrack. Okay. Telema tosolola. Koloba loba mingi te, nazo comprendre. Naza pe na souci na yo. Naza pe na posa kotika yo na Kinshasa te. Preuve ane nakotisaki mikanda na yo. Hein? Mais zwi ngai retard. Yokanga, tosala boye. Bango bakokende, ngai na yo tokotika. Nakosala tout ti mokolo ya yo visa ekobima, nakei na yo nzela moko, tolandi ba misho, tofandi esika moko. Ebi yango te, mabelisi atikaka nga boye. Ah bon? Mabelisi? Tika ngai boye na monjombe. Ntango mosombe aye na likinza te nje pombe bango na gbagolo lihau bayaka na basoko na poso oyo likaki bango bayaki na nsima na orchestre bayaki na ntango nani excuse kaka so na confiance ya baba eza yango vie esalaka te. Non, yo naumeli na yo, n'est-ce pas? Est ce que nakoki kosala mabe? Voyage mpenza suka mokili te. Voilà, ngai nakendaka nazongaka. Naza mpe na yo. Ok, toza na yo. Yo kitisa motema na yo, zonga ndenge ozalaka na biso. Soki omoni ndenge ngai nakei na ye te, wana osiliki mpo ngai nazozela yo. Problème naza nango awa sikoyo eza bamisho bayebi anglais te, baza na problème ya langue. Misho, pululu, mayonnaise, babu baza na problème ya langue. Koloba te, balakisa bango koloba anglais. Anglais sikoyo nazoluka moto oyo molakisi. Bolobaka molakisi te. Oke wapi? Oke wapi? Oke wapi? Oh. Nakofuta yo, nazala nzala sikoyo nasalaki oyiba defisanga makiko oyo nani bo moto anga asalisa kende yango te. Bon, esika tika oyo armoire na ye. Mama tibelesi atibelesi ma tibelesi ma. Boni okosala nini? Oyo leki na ngai, soki nasengi kaka maki babilisaka nga kaka. Kama maki wana na leo vrai cop. Oluka maki ya combien? Ya combien? Ya pesaka kaka maki misato. Na nini? Na nini? Otyaka spaghetti. Sala spaghetti, esala combien? Esala combien? Ya maki somoni. Sala combien? 1400. Asela yo. Na biso de demi. Bon. Bakoluka professeur anglais. Na lopango kuna nani janvier kutu na batanda nani janvier Micho nani peto ya mokuse nani matama minene babu na nani pululu bazwi ba visa pa Pedro Yombo ya ragisse visa na bango ebimi. Oh, visa Londres ebimi te. Bakokende Londres. Bakokende Londres. Sika lobi ntango pe pe Pedro abengaki Tuke nde Tuke esi na bango bango basepeli kuna mpe yanga ebimi te. Kasi lokola vie esi te mpo yanga passeport na ngai. Boyo nde babimisa yo. Eh, bongo kaka eza vie kaka fala kende. Ah mais umeli eh. Passeport na Tuke. Passeport na ngai ekendaki na retard. Oh, babimisa mpe yo. Ngai mpe kobima na nsima na nsima. Ah! Eh, nde sika te babi te lokola Pedro esaki bango bayekola anglais. Babi te luka professeur anglais. Ngai na kati na raisonner mama mode. Ah. Eh, yango nakoluka yo yo eza trick 1500 dollars. 2 semaines na pamba. Sika ngai nakoluka yo mpo tokende kope bongo yo kende kaka yo pesa bango mpena anglais pesa kaka kunu tia kaka atitide baprofesseur opesa kulu ekoleka na yango baza mentu ebeba omoni ataka bayebi te. Janvier kizengi, Micho kizengi, Pululu kizengi, ata eloko moko te ekota yango efana kaka kuna ekeleka yango kimia. Omoni Nzambe ndenge asalaka. Opimeli nga match. Bakopesa avance ya 500 dollars. Ah Pedro Yombi, nayebi te. Esengo na oyoka parce que nazolongwa famille na ngai awa. Après le repas, Jésus sanala. Nalambi tolie ekoki na kokina na siko. Oh, wana zo bandanga. Mais tu m'as répondu, non? Oh. Nakei naki suka bilamba chérie. C'est pas l'histoire. Eh, papa nalambi to nalambi te. Wana siko sala wangi felinga montre, ngapi tala non. Viens, tu vas aller m'accompagner, je vais aller faire la lessive. Non, non, je viendrai le soir. C'est un sisi kotonda nde te eh, banda banda olia balene kombo na ngai naliaka. Kotonda te. Ben na otonda nde. Papa, boni? Bukimi. Bonjour maman. Bien. Bonjour. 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 Naye mpona professeur obaki na ngai te na Ah, oh, wana tosolaki. Ok. Je te laisse, non, oza bapaya. C'est moi ce soir. Semeki. Semeki mwana mosala nabengaka nyonso. Apesaka plaisir anga profiter. Mais chérie. Au revoir mon cœur, à ce soir. À ce soir. Ok, papa yaka. Vanda. Ok, papa, vanda. Oh, allez. Nayambi yo. Vanda yo. Nayambi yo. Ni moto na bisaki yo tete moto oyo apesa cours. Mais yo okende otikanga bongo. Te po na ntango obinaka cours anglais mbala moko nakanisi modelo po ye moto atangisaka nini atangisa nani Pablo Ngwesh, vice président ya province ya Assemblée provinciale wa Katanga. O Patrick Mbuya modero Patrick ye yo professeur tangisa bato ebele ba Pedro Yombe tangisa bango. Bon papa osona kimia ngai natiki bino. Ok, monsieur ndenge ye asololi na yo nazoluka motu mpenza malonga lokola kaka bapresente ngai yo naza na bandeko na nga 4 misato ya mibali na moko ya mwasi mais bazokende Londres baza na difficulté ya langue comprendre yango bazwi o apprendre na ba toza d'abord okoapprendre bango pendant un mois. Toza sikoyo na novembre le 26 décembre biso tovoyage. Bakokisa un mois te bayebi anglais. Ah bon? Oui. Oh! Natangisa bato ebele ndenge Lianza ayebisi yo wana. Pablo Ngwesh nayebi aza honorable aza vice président assemblée. Mais Christian Univers. Christian Univers. Christian Muke. Muke. Nga natangisa ye. Ah! Natangisa ba Aimé Poutou Ngambe na Lyon. Ah bon? Nga natangisa ye. Natangisa Ghislain Musese na Lyon. Nga natangisa ye. Eza na badivergence ya balangue. Gigi Bokole na Angleterre. Soki lelo azoloba anglais lokola mai nga natangisa ye. Mokonzi Alpha Bokole lelo la police endimi ye anglais nga natangisa ye. Ah bon? Mais ozotanga bato minene seki oza malamu alors. Ah, papa. Oza un bon professeur. Oyo olobi wana bana bakokisa yango te. 10 000 oyikami ami yemba ami logo mivetu ya gamba panji mimusena njimu mikajini. Oyo na kati ya Amérique wana Amérique latine. Oyo nazobeta eza début donc soki obandi Angleterre de baanglais oyo napesa ya kati neti nzakumeyei nzakumeyei magudu mei na magudu. Mais nazo comprendre te. Donc nazoyeba moko nazoyeba te. Oza chansard. Ah bon? Okutani nanga nde nini? Oh. Po bana bayeba anglais noki. Ah voilà, Nzambe nde asangisi biso. Eh, mais papa obeti masolo ya mbongo te. Mais yo nde moto oyebisa nga. Non, 1500. 1500 ah, ouais, dollars. Na, mpo na liyanza. Mpo na liyanza. Euh, 1500. Faisons ceci. Euh, demain obanda lobi naopesa yo nazwi avance na ngai kasi obanda lobi 1000 napesi yo 1000 dollars na mbala moko obandi kopesa bango bo mpo na nini opesi ngaka te lelo lelo mhm. opesi nga avance lelo mpo fo nasomba balivre lelo basyllabus ok eh, lelo nazopesa yo 700 napesi yo 700 comme ça euh, wani 1000 te 1000 oui 1000 wana donc napesa yo lelo etikali na kopesa oyo ti pas de problème et puis okopesa nga ti te bana baoyeba anglais avant bon bana baoyeba anglais okay, nani yaka bana baoyeba anglais avant ah. nani pesa nga nini bete boke bon yo zela nga nasola na ye ye azobimisa yo ok, okay. Yeah. Eh, bokobanda na koyeba nano saison pourquoi saison saison elakisi nde biso tolobaka awa voilà saison de pluie saison sèche alors kuna bango baza na pluie na sèche te ah. donc wakuso saison wakotika euh, saison mpo ndenge bafrançais bakomi yango bafrançais bakomi yango boye saison mais baanglais bakomi boye te baanglais bango bakomi yango boye siol saison siol saison siol siol tanga ko papa oh. so ya chort Nga nga bi cho, nga bi siol. Oh, siol. Tokei. Siol. Très bien. Saison siol. Longola saison. Saison eza ndenge ba français bakomi. Ba anglais bakomi boye. Siol. Loba lisusu. Siol. Oza problème na la police, hein? Oza problème na mbila. Mbila mbila soko prononcer bien te, ako comprendre yo okanga yo. Be, lakisa ye. Moi mais. Moi mais. Moi mais. Nga nakotanga ngo. Tanga. O A S. Oyo eza S, oyo eza C, oyo eza I, oyo eza O, oyo eza O. Siol. Yemo saison siol. Sha. Eh, yo tcha. Sha. Ok. Sha. Hein? Oh, kadia. Atala pas malamu. Bon. Fuza oh kanga. Siol, toke biso zonjongo. Siol. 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 Même ça m'avait mon lutte. Bapeki tabu bayoba. Papa olobi nini? Nabi bokoyeba yango na facilité lelo ezaka première. Ah. Peki bamba pe aokange. Saison. Ba français bakomi moto boye babengi yango fe. Mais yoka ndenge ba anglais bakomi yango. Fauzwa. Fauzwa. Fanja. Hein? Fanja. Oya kikongo. Toki lisusu. Fanja. Bien. Yo sikoyo. Fozol. Hein? Fozol. Moi, moi, c'est pour ce soir passe. Fozol yango wana ntango yo tanga ti. Fo na ndeko ne zone. Kokabola te babisangisa. Fozol. Yo opesanga pasi eh. Fozol. Yo opesanga pasi. Teacher. Fozol. Teacher. Soki po omoni bakokoloba na moto bandela bafrançais babi encore Encore. voilà encore encore oyo ndenge Vululandaka bino tozala mayele te. bakomi Ozo oh, ah, nga déjà avis déjà chez moi. c'est encore mais na anglais baanglais bakomi yango boye nzayei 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 Nzaye. Voilà, eza eza nini? Hein? Eza nini? nzayei eza encore bandela nzayei. Na anglais. Nzaye. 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 Soso batuni biso encore na anglais. Nzaye. Donc, ndenge osepe okoti na restaurant, osepe na eloko, ntango omeli oyebisi ye nzaye. Bonjour. Nzaye. Olobaki non, ah, nasepe nango te. Ufuagoy. Neti encore osepeli na whisky to vin ngomela encore nzaye ufago nzaye ezali soki osepeli nango te osepeli na eloko te bisi ufuagoy ufuagoy nzaye nde osepeli nango encore encore nzaye neti couple ufaye nzaye. Tunde baye boye. Oyebi na bango nasepeli nango te lokola osepeli na couple yango il faut yebisa bango nzaye nde osepeli nango ah osepeli nango très bien. Tunde na ngai napesi mbote na So osepeli nango toyebisa bango ufuagoy. Tite na ngai napesi mbote sembe. Nange oh nini. S'il vous plaît. Mais na ba école primaire mbote na anglais okoyebise dala yuyu. Oh, yemo dayuyu. Dala yuyu. Papa, oza professeur en anglais? Si, j'ai fait une affaire il y a 55 ans. Il y a opesa cours. Good morning. Joy. Abe ata so ba Guillaume Good Van. morning, teacher. Aike nani? Nani français ya Turquie. Ah, ok. Oh. Ayuna. Bakoboma ba professeur Ayuna. Ah, non, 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 anglais te papa. Ah bon? Je retiens. Aïe, Ozela. Encore, encore eza nini? Nzaye. Encore eza nini? Nzaye. Wana langue nini? Anglais. Encore na anglais eza again. Non. Again nde eza encore. Non. Mbote ya tongo bonjour eza good morning. Bonjour, bonjour. Chia. Chia nde nini? Chia. 16 ans. Saison na anglais eza nini? Saison na anglais eza siol. Siol. Si, c'est siol. Saison siol eko esali na. Saison chérie, pardon, pardon. Nalobi yo ozoloba anglais oyo wapi? Pardon. Yo oloba anglais oyo wapi? Yo oloba anglais oyo wapi? Anglais oyo wapi? Nga azoba anglais ya CNN oyo makasi wana. CNN nde nini? Eza chaîne. Zela non s'il te plaît. Papa, soki nati na minute na na posa kolia. Eh, na na posa kolia sikoyo. Na anglais oloba nini? Ah, fait kugamba panzi eh. Ah, oza kimbala ti. Ozoba kimbala. Naloba kimbala. Kolia sikoyo soki nalingi nalia sikoyo I want to eat now. Nalingi nalia sikoyo. Oui, Mai na oyo anglais, mai olobi na balongola déjà ezalaki. Papa, dictionnaire échangera te. Monsieur, monsieur, Non. monsieur. Dictionnaire échangera bébé, attends, mai na anglais eza nini? Loba otanga yo tolansa. Ozwa réponse awa. Mai na anglais eza nini? Mode. Chia. C'est quoi? Mai, papa, pesa mai na anglais eza nini? Pardon. Non, oloba. Bien, on est expérimenté. Visiteur ou visiteur, t'es pas là pour moi. Mais oui, Anglais na bino te bo, yo oza na anglais ya CNN. Te aloba mai na anglais. Même. Ah? Nani? Mema. Mema, mema. Mema chiluba. Oh. Mais qui mai na anglais ezali water. Mai na anglais ezali water. Water, water ezalaki na époque ya roi Salomon. Te. Non, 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 roi Christophe Colomb. Baudouin. Roi Manga na anglais roi eza roi osaka. Beethoven. Te mane fe kaka ngo fusol. Fusol. Moto eza fusol. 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 Fusol c'est quoi ça? Fe moto. Fait. Boni ko kasi boye ko papa na ngai. Manga na anglais ezali. Aïkeka nani? Aïkeka nani? Monsieur. Hein? Non, non, je comprends. Je Yo, yo. comprends. Chérie, s'il te plaît. Futi kuma kikonga leta. Azola sebino balangi na biso awa kikongo kimbala chiluba. Chérie, j'ai compris. J'ai compris une chose. Okokomprendre eloko te, J'ai papa. compris une chose. Ya azoloba anglais oyo. Mais c'est la ferme. La ferme. Aloba anglais passé. Moto aloba anglais passé. Zela. Okende moto aloba anglais présent. Papa, chuke yeyo, ndeko na ya mwasi yeyo. Siko so olingi oloba ke non, ndeko na ya mwasi na anglais, nakoloba nakoloba. Ai mugosi na ai wala. Oyo songe, alobi kisonge. Oh, c'est songe. Eh, lettre là. Eh, Mama te, eh. Monsieur, tu es un aventurier. Je Anglais na yebi Javier. Viens, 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 viens. Na ngai na ye. Opesi ye combien? 1000 dollars. Na nayaki na ye. Lianza. Et puis, tu as 500 dollars Mais sur la attendez, attendez. Lianza ye moko visa na ye ebimi te. Bokanisi akozala na esengo ya bino koloba bino professeur apesa bino anglais ye moko aoke te. Boréfléchir place wana te. Asali bino nkosi baye moko Yo la solution aéroport. Na mie. Okoma na aéroport na banchoa. Ye mo o o Jean ba anglais pani ye mo la sala biso. Bino bosengaki nga nalakisa nayebaki makambo te. Ngai bo voyage bo anglais. Nga za besoin koyokola kimbala. Ngai besoin ngai besoin kimbala. Obina chiluba. Ah! Ye metu. Non, c'est mabuni boye, mabuni boye na anglais là. C'est pas français ya malamu. Oloba nyonso, oloba okosa. Azwaki combien? 1000 dollars. Tikala wana. Azwaki 1000 dollars. Osala. Ye moto azwaki 1000 dollars. Yo ko voyager sous te. Otikali. Pesa mbongo. Ah. Nga na kokotima te. Pesa mbongo, voilà, pesa mbongo. Pesa mbongo. Pesa mbongo. Very crazy. Pesa mbongo. Yo bo menacer, bo menacer nga mutu. Na yo na ye. Ngai nayebi kapesaka kura, ngai nayebi te ayebi ngai te, ayebi na ngai te pesa kura. Non, pesa kimbala modero. Kimbala nga na basali basali comment la séance nana ba ya cours. 4 coups. Fusion. Fusion. Chia. Ncho na aéroport na na finga mundele ncho. Nzali bandi oyo okosaka ncho. Njaye. Zaye nini? Quand je suis à bout. Chia. Eh yo ncho. Chia. Ali ciao. Acho. Okay. Chia. Ah? Oh kadia. Abi okadia. Ah, fait kugamba panzi eh. Ah, oza kimbala ti. Oza kimbala. Na ba kimbala. Mais bakosa. Ye mudo ba. Eh loba, ah ba kimbala pa ncho. Oh, yo. Baba, sanga te betinga. Baba betinga. Eh, avant papa ine. Kasi loba mama ndebele. C'est bon. Bakozoba kimbala. Mai na anglais eza nini? Mode. Chia. Lela ya neti ya ciel mowa. Papi amai na ngai ya ciel. Dollar na ngai. Combien? 10 000 dollars. Ah, papa YouTube alingi ye Omoni bandi oyo. Ebota biloko dollars. Nana nga yaki na ye. Ko Lianza. Lianza ye moko. Visa na ye Coupe la, bimite. coupe, coupe. bandi oyo okosaka ncho. Njaye. Zaye nini? Njaye. Bakoza YouTube yango. YouTube oyo. Again. Souffle. Je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'y revive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur.